Voilà, chers compatriotes, esengi lelo tosolo lisusu na lolengo ya biso na monoko ya biso pona makambo oyo bamisusi balandaki ya liboso topesaki na lopoto mais ndenge tolobaka ke nyonso tokosala il faut boyeba nyonso ndenge ezoleka il faut boyeba. C'est vrai que ces derniers temps actualité a dominé na makambo ebele o ngazobenga makambo ya distraction dialogue te bakomi kobomana. Bref, pour nanga espace à lelo nani kokota na kati ya makambo wana te ya faute ya nani ezalaki nani. Mais lelo nazo avec détermination ya kolobela makambo etali lobby parce que tolinga te lobby tozana masolo. Lobby biso batokoza masolo wana na maboko. Alors, oyo uti koleka mikolo na mboka Grèce na bandi na moto nyonso ya mayele interpellé et meki ko balola mutu et ngai pe na côté na nga mutu e baluka ki mwa mingi lokola moto mwana mboka lokola responsable lobby lokola batu oyo mokile ko tina motema pona lobby. Alors tokoboya to décevoir pe tokoboya babotela biso incompréhension tant mwe kokoka bandeko makambo ya minene liboke ali esi evimbi lelo tokopasola ngo solo epanzana kaka makambo oyo euti koleka na Grèce esali mawa na mokili mobimba bamisusu comprendre mais biso na bana cité pe na lingala tolobaka soki omoni tata azopesa moninga toli to mwana moninga bazopesa ye toli na tata na ye mwana mayela fungolaka litoi ye pe ayoka ayeba makambo nini bali koloba kuna na yango motuna onga na tina mesa lelo pe na lingi tosolola yango na lobi tofingana te me tosolola parce que tolingi ntango lobi biso tokozwa makambo tosala yango na bino ntango tokozwa kibokonzi yango totambola na bino parce que mokonzi alaka te soki peuple ali te et nyonso mokonzi akosala to nyonso mbula matali kosala esalaka toujours pour le peuple. Alors il est très important ya kotirer première leçon ya koassocier peuple na makambo nyonso oyo bino bapoliticien bokosala bandeko pouvoir eza en place na kokota na polémique ya bapoliticien te mais na ye penda lokola technocrate soki natangi bango na 2 mandats toyebi eza plus mais natangi na 2 mandats mandat liboso yaki likambo ya 5 chantiers mandat ya mibale ya likambo ya révolution de la modernité toyebi ke moto nyonso alingi bavote ayaka na programme baprogramme o mibale pouvoir ekomi na suka yaki nango yango wana elandani esalami te bino boya batémoin mais nga nalobaka toujours que il faut kozala honnête mpe kozala véridique oyo ezali oyo eza te bakritikaka mpona kokritike te baboyaka mpe mpona koboya te bandimaka mpe bindimela mwanza te. Voilà 5 chantiers salami tomoni banzela na lokoloba lelo te parce que na boyebi ke temps ya biso ya kapena mingi te mais oyo nazoloba na lingi totia ngo na mesa bino boko comprendre soki osenga totimola lisusu tozinda bino na se mpona ntina faire comprendre bien banzela baécole bainfrastructure biloko ebele na ebele esalami na condition nini bino boyebi biloko yango ezali nanu mosu ebandi kokufa eza na nini nayebi te mais tomoni quand même oyo esalami na findi mutu te na tongi mutu te na fundi mpe mutu te mais nazobenga to réfléchir. Congo c'est vrai toza conscient que tolaki na mbongo te nyongo yaki makasi babi région ya Mobutu etikaki nyongo makasi tomonaki ntango ya gouvernement ya Mositu balobi baefface même dette tolaki nango c'est-à-dire compter à 0 tobandeli masolo mosusu misala ezosalama et quel misala bino bakozovivre yango boyebi ya komona na mpe ezomonisama mais ya qualité nini bino bozovivre yango boyebi nga problème nanga eza nano wana te nga nalobi ke namoni yango ezosalama mais nalingi nayeba parce que nazeli motuna oyo nazeli problème oyo nazelaki mingi baparlementaire batia yango na mesa namoni parlementaire moko te ni ya opposition ni ya pouvoir bainterpeller gouvernement to basenga séance ya information na gouvernement mpona likambo oyo namoni yango te na tali côté ya société civile namoni yango te nazelaki mpe baninga na ngai ya média bameka kotia likambo yango na mesa namoni yango mpe kaka te na tali mpe bandeko na ngai ya lumbe mwete likambo yango mpe bazolobela yango kaka te. C'est vrai moto na motana mosala na ye na kati ya combat na kati ya lutte politique mais eloko nga nalingi nayeba ezali bambongo oyo bazali kosalela misala oyo bazotalisa biso lelo
natali qualité ya misala te mais natali kaka mbongo ba kosalela biso misala lelo eza kouta wapi toza conscient biso nyonso ke lelo Congo ekomi na niveau ya kogénérer ba recette na hauteur ya infrastructure bazolakisa biso lelo te et encore na façade c'est-à-dire nzoto apamba mbongo wana eza kouta wapi to mata to kita ya mingi en tout cas moins que muto gouvernement azonga toza na internet aya ko contredire nga mais mingi to yebika ba nyongo Banque mondiale FMI tout le monde va voyage boni et au salama États-Unis Washington boina boye pour na likambo Italie banyongo wana banyongo oyo bandeko nanga toza ko s'intéresser te to yeba eza ko défendre na ba condition nini to ko futa yango ndenge nini bandeko ba Kongo balobaka attention pila mosi keba tango yango to yeba mbongo baza ko défendre pa ya nani na condition nini et kozongamela ndenge nini pour modèle auto au monde abiso wenze c'est pas pour critiquer na biki ba critiquer ko na critiquer te toujours ko hôpital qui toko basali biso ya cinquantenaire na lingi na yeba ba congolais boni lelo na ji puisque ba classe ou eza groupe ou eza na ba travailler mingi eza fonction publique ba fonctionnaire boni baza à mesure ya ko kende ko se faire soigner lelo na hôpital ya cinquantenaire tolingi toyeba est-ce que l'hôpital a moins 50 ans na exemple hôpital à 50 ans ndenge za ko tourner est-ce que za mesure ya kufuta mbongo to kozongisa mbongo oyo bimaki pona investissement wana etango yango kokuka délai kokuka e kolekela biso ndenge ni to kolela suke mateba ekei to kolela lisu mbalo ke mwanda ekei to kolela suke pora matadi fubo privatiser yango bandeko baka oya makambo ezali belé na net na koloba nyonso na pesika exemple moke ngana kosenga débat na bato nyonso ba s'intéresser baza ko s'intéresser na lobby ya Congo zala na pouvoir zala na opposition je m'en fous mais to fanda to mika ko kanisa lobby uzala ndenge ni ce n'est pas autre zolo ba ki balinga ki bateka mboka ba échelonner yango ba poussi yango ezala bato yo lelo bazo bundela mboka ba patriotes et commander bango tango ko na pouvoir baya ko exécuter ba mesure oyo ba batikala ko préparer liboso c'est-à-dire ya koteka mboka et salama et le bamaki ba patriote bateki mboka bande gotoke bana likambo c'est très sérieux c'est très dangereux banyongo ya mine ne kozwa oyo ko futa ya mwa likambo bande ko muta ko sa binote singa na kingo l'état na ndenge so azwa mbongo te ce qui est comme na niveau que bozo ko futa ya mote to ko comme na situation en Grèce c'est-à-dire impôt et komata c'est-à-dire ba taxe gomata boyo ko sur la TVA peut-être vous comprendre non de TVA ezani mais à la longue vous comprendre que ça a conséquences sur les prix et par contre sur la consommation et plus loin sur les paniers de la ménagère c'est-à-dire elle kambasani suka plus TVA wana gomata plus sani quantité de damage et bokita bobomba mo bien les lotés lobité matan kale to ko vivre makambo conséquence na ngoto keba ke mikolo ya facture électricité komata po bafuta nyongo bato batikale kokota conséquence na yango plus loin po to futa nyongo oyo facture ya mai ekomata ce qui peut kokite keba boko privatiser c'est-à-dire ko ba privé régie des eaux snel ko ma privé makambo belé pora mata de ko ma privé to ba kosenga no boteka yango ekomi ya bapaya bichingo bila ko ma privé boyena boye ono ce sera lolendo l'état na mai wo na lobby te eza bongo lelo mais za biloko foto keba to yeba yango lelo po na lobby to ko ya na piège wana te tant monsieur za tango biso to ko ki bokonzi lobby te mais tango monsieur ya li ba ko ya na sima na biso kulutu moko lobaki oya ko tika la moto ya sima soki ya bimi aboma mwinda te je cite Kofi Olomide nazala nga honnête oyo moto alobi bande ko na mukuse na senga na bino bande ko na media na sengi na ba intellectuel na sengi na bino ba combattant na sengi na bino ba opposant na sengi na bino ba politicien to tiana likambo na mesa total ka atende total na TV Grèce ango bo Alexis Tsipras asali boy mais to me nga imaginer réalité ya mboka na biso na autres zo vivre lelo bande ko soki banyongo nyonso mboka ya kokota lelo na ba investissement ali ko sala soki ezali bien géré te
lobby vi na Congo ekuza bokai opesi mbwa boy bato bakolia mabanga pe bakomela makila na oloba mingi te na suki wana mais na sengi to fungola mpoke to solola bien likambo bande ko ba bolingo nga na suki wana merci mingi